un vendredi à miracle, puis un vendredi à dédicace, il y a mois, il y a avril. Saint-Esprit soit contrôle, Zanabiso. Au nom de Jésus, Amen. Na pesibino mbote na kombo na Yesu Kristo. Ondimi mbote yana te. Oh, ngabi basiliki onde nini. Alors mba msusu lumona obi mercredi omona yi papa tele lo pomoni etende na église te. Donc tozalaki na conférence esalamaki awa ya basai na Nzambe na centre tosalaki yango pe na Kin Est. Donc tozalaki ba orateur kuna nga c'était mercredi tosali échange abi yo zonga boy po yele royo ndinga na oteya wa yepazoteya na kinkole. Donc ye mtazo clôturer na ba serviteur lelo kuna na kinkole mais tozana biso et puis dimanche au commun na une église. Alors le lundi vendredi na biso ezaka vendredi na biso eza vendredi il y a miracle peu vendredi il y a délivrance. Nalobaka chaque fois ozolongwa na ndaku na yo oye olobi na ke culte ya vendredi culte ya miracle culte ya délivrance il faut s'entendre na miracle. Cela veut dire souhait nzamba memaka yo mukolo alelo ezaka po o vivre miracle na domaine moko ezaka po o kangolama ndeti na nzambe abengelaka yo mukolo ya vendredi. Nalobaka mukolo ya vendredi eza masapote eza culte moko te lokwa mo mesano eza culte te olobi ezalaka nango bongo te eza culte oyo tango zoya ozala rendez-vous na miracle. Donc il faut yaka ngo yango moni bato musuta mususu badakalika muso mosene na nzamba lobi ayoki na ye asuka na koyoka mais on mettre en pratique te. Oyebi so na tuni kenenge toza combien de personnes bazana jeune na kasi mususu babosana. Mais dans nzambe selo baki. Donc babiso misusu to yekola ko to sanzambe nzambe mutalobi te tata na ngate mama na ngata ko changer. Nzamba lobi si to koma décembre tant tozoya vendredi il faut to na jeune. Na yebi raison te a sengelinga jeune mais faut na tosa. Pourquoi faut na tosa pour na yebi ete na sima ya ko tosa ana ndeza caché na bénédiction nanga. Amen. Mettons musuyo oyebi na ngote. Alors tozote à vendredi la kuna teki na lobaki comment vivre une vie de surnaturel. Ndenge nini na bomo ina mo Kristo okoko bika bomo ya bikamwa surnaturel eza makambo elekeli mayele ya moto elekeli bomoto yango na nde vie ya surnaturel. Donc tolobaki na vendredi yo landaka tolobaki le surnaturel est la vraie racine du christianisme. Tolobaki vie ya bikamwa vie ya miracle ya ngonde eza mosisa ya christianisme. Donc ce qui muta komi mo Kristo azo vivre miracle te même Dieu s'étonne. Na maoka make banda 25 ans 10 ans obongo la motema ozokoma mika aoka moyo neno ozopuise surnaturel et na lobi eza racine ya christianisme. Et na lobaki boyeke droit ya naissance na yo dès que obotami na kati na molimo déjà ozali na droit ya kobika bikamwa na bomo na yo. Donc nzambe moka kokama. Et tolobaki le surnaturel est la seule chose qui différencie la foi chrétienne de toutes les autres religions. Bikamwa nde ezali kokesanisa kondima ya bakristo na biyamba mususu ya biso foi chrétienne na biso tomona mutu kokufa kosekwa tomona mutu 4 jours asekwi eloko ezokesanisa biso na ba religion mususu c'est le miracle. Alors et tant que vous êtes un croyant, vous êtes censé de fonctionner dans le surnaturel. Tant qu'on dit Méli, tu dois toujours fonctionner dans le surnaturel. Il faut mikolonios, même les lots, obimia ou expérimenter miracle.
Et quand ça la matin to sambeli boye, ozaki na maladie ya makolo, ya mutu, ya motema, obimi. Vendredi oye nango lisusu, dimanche oye nango. Esengeli oye bake tant que oza croyant, esengeli na yo o fonctionner na mokili ya bikamwa loba amen. Alors pourquoi on a olakisa yo élément moko oye ko permettre yo obana ko vivre vie à miracle batbana ko kamwa yo lero kene bisa bango secret on a opesa o lelo la foi. Hébreux chapitre 11 verset 1 à 2. La foi. Tony Tolobela n'a pas sur la foi. Hébreux chapitre 11 honoré le bananzambe pour les textes nango ya liboso. Wa est-ce que R on a peut nanga ba chango bien. Hébreux chapitre 11 les textes autant nango mwamba le belé toko développer ka mwa makambo kiana. Oh. Zéana Tangelongo. Et le biboye. Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Pour l'avoir possédée, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. Tovandi na kombo na Yesu. La foi, la foi est votre licence pour vivre une vie profitable. Kondima, nalobi kondima, yangonde, ezali makoki, to ezali permis, o ezali ko pesa yo, oyeba ko vivre une vie favorable ou profitable. La foi est votre licence pour vivre une vie profitable. C'est la foi qui vous autorise de vivre le surnaturel de Dieu. Au moment où vous avez et là, vous avez permettre biso bandi mayo chauffeur permis de conduire. Yango elobi ke ba pesi nzela pour atteindre sa mutuka. Yango ne ba pesa ka biso permis. Alors, kondima pesa loko la permis na yo po obanda ko bika vie eza profitable. Yango na lobi kondima ezali licence oyo eza ko permettre yo o bika vie moko profitable. Et kondima nde mutu ezo peso nzela o vivre vie ya ba surnaturel de Dieu. Là où eza na absence à miracle, eza nango likamuso ko kamwate, eza kolakisa ke absence totale ya foi esikana. Église oyo miracle ezo salamate na bomo ya mondimi oyo bikamu ezo salamate akendene musika te. Eza simplement kolakisa ke esika wana ozomona bikamu ate ya l'absence de la foi. Car c'est la foi nde ezali ko autoriser mutu abanda ko bika bomoi oyo ya ba surnaturel. Elingi koloba ke ezate ke mutu po azwa église mikolo nyonso nde ko permettre a vivre vie ya ba surnaturel. Ezate po mutu ayaka vendredi nyonso ndengo ye wana te. Eloko ko permettre yo oyo ko peso makoki obanda ko vivre vie ya ba surnaturel kombo nango c'est la foi. Alléluia. Oya ba vendredi maladi na yo bimi nango. Oya na vendredi na problème na bimi nango. Nguya nzambe eza nango awa. Mais loko zo sala yo koti obimi na ba problème na yo. Oya ezo zanga yo nzamba zo mona. Ozo zanga eloko ezo pesa yo nzela o opérer na monde surnaturel. Ozo zanga eloko ezo pesa yo nzela o banda ko vika vie moko profitable. Na Marc chapitre 16 17, Bible lobini. La Bible dit quoi? Totanga. Marc chapitre 16,
16, verset 17. Tangi Punayo, Marc chapitre 7, verset 17. Landa texte en Bible lobi. La Bible dit, 7, 17 lobi boye. Voici les miracles. Landa. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié. Miracle accompagnera n'importe qui te. Balakisi bato bikamu efwe landa bango. Les signes, voici les miracles, accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Donc, les signes accompagneront ceux qui auront crié, et non ceux qui viennent à l'église. Non. Miracle, to ba signe, et l'andaka mutunyo sauté. Et accompagnera karabato et kuti bangona kondima. Ba Kristo oyo ba mona kabikamu ate. Et la kisite ba ebi ko sambe la malamu te. Et la kisite ba zotambo na masumu. Mais la ki simplement que bikamu ezo boya kondima bango po ezo kuta kondima epai na bango te. Yango bikamu ebo azo sane masumu te. Ai sambe la kapene to sambe la. Mais azo le na bomo na ngana omona bizo boko nzambe te bikamu ezo ebisaye. Mama yo na kotika la kolanda yo te po ngai. Ba pesanga mitindo na landaka. Et si on a kuti kondima loba amen. Alléluia. Alors, vous ne pouvez pas actualiser les styles de vie surnaturels que Dieu a ordonné pour vous sans la foi. Aucun jamais qu'actualiser, qu'on mettre en jour. Bon moyo nzamba bongisa. Yaya moko na biso nzamba bongisela ebo moya kitoko soki na télévision nzambe bafungoli ko okamwa. Mais jamais okoki ko actualiser style de vie ya bikamo yo nzamba bongisela yo soki azokuta kondima te. Soki azokuta kondima te okomona makambo nzamba bongisela yo te. Oko taxe ba prophète na ba pasteur ba ventrier. Mais baza ba ventrier te simplement nzamba zoloba okokoka te ko actualiser vie un miracle oyo na ordonna likola bomo na opo na zokuta kondima te na zokuta kondima kati na yo te. En d'autres termes eloko zo empêcher komona bolamu nzambe po nzambe ti lelo azokuta kondima te oyo zaka na ngwana eza ya foi ya ngombe eza foi ya Bible te. Amen. Amen. Romains chapitre 1 verset 16. Totanga mingi po tozo atang to chite to sambela. Le mo rezo comme sanda benevi. L'église chrétienne le muto na muto apasi apamba e ko bikete. Lokolo ana stiga ga resuksa bato amba sonda zolobiko. Mais où est la puissance de Dieu? Ezawana. Mais le réseau sangayo, il y a un Romains chapitre 1 verset 16. Et le Bible. Lana texte malam, on comprend dengue méthode nzamba salaka. Biso to ene grito comprendre. Yoka Paul le Bible. Car je n'ai point honte de l'évangile. C'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit, des Juifs premièrement, puis des Grecs. Paul alobi, nazana sonité, ya liloba na nzambe. Paul ali nazana sonité, liloba na nzambe eza nguya. Siko nana ebisa liloba na nzambe eza nguya. Tala ndenge liloba na nzambe salaka. Alobi, l'évangile est une puissance. Tala ndenge liloba na nzambe bongwanaka esalaka nguya. Lorsque la foi est en place, la parole de Dieu est convertie à la puissance de Dieu. Au moment où on a le miracle, on a utilisé liloba dans nzambe. Méthode nzambe salaka liloba. Mais ndenge na ote sikoboy.
liloba oyo ebongwa nekoma nguya, il faut écouter sika yo vandiana, écoute la foi en place. Soki na oteya liloba otoko oteya atobengi ospon aya po balobi liloba na Nzambe za nguya na lela l'action ndenge liloba na Nzambe koma nguya. Liloba na Nzambe koma lunguya et se convertir, et la parole et ça qu'on se convertir dans la puissance lorsqu'il trouve la foi en place. Bakobenga ospon aya ko telema yo yepe wana ozala ba beki na yo tokena na ba campagne tomona tomoni ba veille. Mais comment c'est possible que monter karamoko atei lilobana avec les moussate limité? Non, la parole de Dieu se convertit en puissance lorsqu'il trouve la foi en place. Nenge nazotewa tango ekuti kondime pa eneza na esika lilobo ebongwa ne komi nguya ya kobikisa ya kokangola ya kodélivrer ya ko restaurer loba. Amen. Aka il ne trouve pas la foi en place, il reste stérile. Donc écoutez, condimate, nesika. Donc, nous pouvons, la parole de Dieu, lorsqu'elle trouve la foi en place, elle se convertit en puissance de Dieu pour guérir, délivrer, restaurer, bénir. Dans un texte dans la Bible, tu comprends ma caméra, tu as soké. Et ça faut aller l'obate, l'obate n'est pas de mawa. Et ça c'est la likamoro pour bon mananguya. Il faut écouter condima la place. Si on écoute condimate, et tu es langue stérile. Jean chapitre 2, verset 1 à 9. Jean chapitre 2, verset 2 à 9. Yango mon to kota kato kotina malade. To zomi nango. Mais mote yana yaki. Basali confet, basali korefa, basali nini. O kotina malade, obimi. Lilo babate yana so baote ezo bongo na nguya tepo. Ezo trouver la foi en place te. Alors, les autres cas la stérile. Jean chapitre 2, verset 1 à 9. 3 jours après, il y eut des noces à Cana en Galilée. La mère de Jésus était là. Et Jésus fut aussi invité aux noces avec ses disciples. Le vin ayant manqué, la mère de Jésus lui dit, ils n'ont plus de vin. Jésus lui répondit, femme, qu'y a-t-il entre moi et toi? Mon heure n'est pas encore venue. Sa mère dit au serviteur, faites ce qu'il vous dira. Or, il y avait là 6 vases de pierre destinés aux purifications de Juifs et contenant chacun 2 ou 3 mesures. Jésus leur dit, remplissez d'eau ces vases et ils le remplirent jusqu'au bord. Puisez maintenant, leur dit-il, et portez-en à l'ordonnateur du repas et il en portera. Amen. Alléluia. Yesu ayeba nante tangu na yepe ko sa ebisi kutu mama nege oyebi nzambe ekoza la tangu na yo ya ko saelo bikamwa te. Mais quand Dieu trouve la foi, azo obligé à ko sala même ça tangu na te. Akuti alobi mon heure n'est pas encore arrivé. Na yebi tata tininga na ko sala bikamwa. Mais tangu na ko sala bikamwa na ete tika makele mwasi. Sokipela makamu na yo. Mais Yesu mama Yesu akebisa ba serveur alobi na bango botosa makambo nyonso ya kolobela bino. Après quelque temps Yesu abengi ba serveur abimisi parole alobi lorsque la parole de Dieu trouve la foi en place et se transforme en puissance pour esa la miracle. Yesu abimisi liloba bota liloba na oteya. Yesu abimisi bango bomoni na porte na bino wana ba kantine bochaka bato sokola maboko bokele botoka mai bochana abimisi liloba wana ebana kozele kuta kondimesika bat bayoki yango pour se transformer en puissance et c'est la bango miracle. Le Yesu abimisi liloba boyebi mutute bino boza ba serveur biso no toyebi masanga sala marasoki na bras kongo soki na wapi yo tato ya koyebisa biso ke bakopo na bochaka balola. Ils ont crié à cette parole et tangu bandimi malobana dès que bazolonga bakende kotoka mai cette parole se transforme en puissance et qui crée miracle. Liloba na nzambe tika la stérile et ce que ekutaka fuate. Alléluia. Alléluia. Soki okutate ozone l'église ekuta kodimate ata tokobengisa bate nyonso. Ekosala loko mote. Alors lorsqu'il ne trouve pas la foi, na
Et si liloba tika la kanini, et tika li stérile. Ils ont produit Hébreux chapitre 4 verset 2. Vous allez trouver que atana teya wa 10 heures du temps. Mais bino bato vanda soki makamna zote ezo kuta kondire pa na binote. Liloba netika nango stérile et ko produire nango miracle te. Orobima na mutu pasi na yo, mais outi na intercession miracle. Obimina libumu pasi na yo, mais olobi na outi na intercession. Batuno na ndako. Pesanga kini nao. Oh. Pesanga ni nao ka mutu bien te, nao ka fièvre. Ah, ma outi église te. Basambeli te na pasteur. Ah, basambeli me nao ka mutu te. Bateki mais l'ilobana et se transformer la puissance te plus écouter qu'il faut en place te. Et tigale stérile. Hébreux chapitre 4 verset verset 2. Hébreux chapitre 4, verset 2. Et le biboui. Car cette bonne nouvelle nous a été annoncée aussi bien qu'à eux. Mais la parole que leur fit annoncer ne leur servit de rien parce qu'elle ne trouva pas de la foi chez ceux qui l'entendirent. Tu vois? Quand même parole bateyo. Yango pe bateyaki bato atangu wana. Alobi liloba oyo etikali stérile. Etrouvaki foi na place te. Liloba na Nzambe oyo bateyaka mikolo so na gagner d'âme. Bato musu do pambola bango. Bato musu do kangola bango ba témoigner ba bengi papa. Mais pas na yo zo trouver place te, zo kuta foi te, ezo tikala stérile. Alobi liloba oyo abengi yango bonne nouvelle. Alobi bateyaki biso. Ndenge pe bateki bango mais pas na bango liloba wana ekangola te ebikisa na maladi te puisque ekutaki kondima ezalaki na esika na mitema na bango te loba amen. C'est ça la différence dans l'église lelo. On prêche tout te na ba télévision mais peu de miracles. Pourquoi? La parole de Dieu reste stérile, elle ne trouve pas la foi. Moyen se transformer la puissance exacte pour les autres condimenter. Amen, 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 amen. Alors bien, écoute qui condimenter. Le baki toko bate biso lelo. Et te makape pas na bango. Mais pas na bango et ça qui est l'autre côté. Pour écouter qui ata condimenter na motema na bango. Yangwana etikala ki stérile. Alléluia. La foi est une exigence principale pour vivre le surnaturel. La foi. La foi est une exigence principale pour vivre le surnaturel. C'est la nécessité. Sans qu'on a condimate, dit, hier sera rozonga, yoko daga mo Christ a collé là. Oh, banda kolela na yaka ba vendeda ole mope na baena ngango ba vendeda na ke na vendeda miracle. Likambo ezande yo efoye ba fo eza nécessité. Eza exigence principale pour on banda ko vivre vie ba surnaturel. Pour on banda ko vivre miracle mama. Foi ezali obligatoire. Eza on likambo ko changer l'église te. Les gens comme ça, pasteur le roi charlatan. Oh, au moins la moutou moko dans 4 églises. Na ina ndeko moko na tuni aussi les sipe na combat. Siko comme et pas voici l'homme. Tilero na mona vino zo changer te. Na bili kamboza. L'église a nos dangi nguya te. Yonde zo kuta kondimate. Makamno so bateyo na ministère à combat. Au comme fois ezo changer vino te prendre. Puisque elle ne trouve pas la foi en place. Et l'ilobana no so tika na ngo stérile. Ils ont produit le remonté. Et écoute, on dit matin. Amen. Amen. On dit qu'on a passé. Nzamba zo linga kuta kondima. Atali le bon na hôtel pour le ezala nguya ko bigisa. So que kuti kondime si ko vandiana, elle va se transformer en puissance et kangolio. Et ko se transformer en puissance et bigisio. Le problème est ça, écoute kayo nengo zo na écoute kondima en place pour l'ilobana et se transformer en puissance ya ko kangola yo. La foi est un moyen par lequel tout le mauvais rapport est converti en bon rapport.
C'est la foi. La foi est un moyen par lequel tous les mauvais rapports est converti en bon rapport. Kondime bongo laka. Ma solo ya mabe na ma solo ya malam. Kondima. Marc chapitre 5. Verset 22 à 39. Na texte yo. Tokuta bakabi balé. Pour n'attendre tout temps en côté. Dans le but que la foi est un moyen par lequel tout le mauvais rapport est converti en bon rapport. Na texte sur le temps où on a okuta l'isolo mi balé. L'isolo liboso za Jairus. L'isolo mi balé et c'est à la femme de perte de sang pendant 12 ans. Balobi muta liboso abimisa ki Yesu mukolo na ndako. Ezali Jairus. Muta abimisa ki Yesu. Ayeko landa Yesu alobi na za rapport ya mabe. Nalobi kondime bongo la rapport ya mabe na rapport à malam. Abi na za rapport à mabe. Rapport à mabe na opeso za nini? Na tiki mwana nga maladi azali kobela pene liwa. Yango na yeko benga yo. Ok ne ko bikisa mwana nga. Yesu abi ok d'accord. Toko kende ko bikisa. Na nzela tango bazali ko kende na ba komi kuna te bisika Yesu banda ko te ya sango malam. Ne ba kutani na mwasi ya perte de sang. Mwasi on a vu na mobimba azwaka na ba mauvais rapport. Soka kei na radio. Leo kozonga boye azui résultat ayeko pesa docteur. Soni docteur a fungoli rapport a mesala kozwaka kana eza cancer de sang. Kotanga makila na yo eza cancer de sang. Donc toute sa vie azoka kaka ba rapport ya mabe. Bagé ko salisa na mama na kuna suka na rapport bi kana yo na mone zo sibate kotanga makila na otamu souvent sa famille. Chaque fois na vie na ye a mesana kozwa ba rapport ya mabe. Mais regarde mukolo akuta na Yesu Kristo asimbi elamba na Yesu Kristo tanga bikisami tala Yesu ayebise ba docteur ba yebisa yeka eza cancer ko silate. Mais boyoka Yesu a changé à cause de sa voix. Abi ma fille, ta foi t'a sauvé et va en paix. Regarde, muto a mesala ko ba rapport ya ko simbate, mais nanzela kondima na ye et changer ba rapport ya mabe na ba rapport ya malamu. Tika na poka lo kondima na ye changer ba mauvais rapport na ba bon rapport. Abi ta foi, ce qui a changé, c'est ta foi. Au contraire, sur aucun rapporté. Il y a un cancer de sang. Au contraire, sur rapport, on a un docteur. Mais qu'on a ce rapport avec maman tension na yo. Mais il y a pas que qu'on dit manayo et qu'on change le rapport ya mabe et comme ici on a un bon rapport. C'est la foi. Alors, baba ni on continue nzela na bango. Ba kena nzela na bango na Jairus. Nan ba komi na ndaka Jairus te ba ye na rapport. Ba uti na ndaka Jairus ba ye na rapport. Ba ebisi Jairus c'est inutile. Kobenga na oli susu nkolote a déplacer tina koma na ndako. Mwana sasa nini akufi mauvais rapport ba sangwa mabe. Ba yele mauvais rapport. Yoka Yesu atalie amoni papa linga banda kolabi papa kolela te zalaka kana kodima poko ndima ndeko ko changer mauvais rapport et comme ça on a bon rapport. Ba rapport nyonso ba pesa na vie na ona bato. Ba rapport nyonso ba pesa na famille. Na boya ngote batata moso ba pesa ka pa ko bala te. Yebisa bango na nzela kondima na nga ezala ba kokia ko changer ba mauvais rapport na bon rapport. Ta foi. Amen. Amen. La foi apaise tous les traits enflammés de l'opposition. Ephésiens chapitre 6 verset 12. La foi apaise aussi tous les traits enflammés de l'opposition. Bien-aimés, que vous soyez dans les cieux ou bien dans les lieux célestes, ne signifie pas que le diable ne tente pas de vous attaquer. Kokanisate ke nengo yo à l'église awa nde la kisi ke Satan a ko attaquer au te lukuta.
nga tout le monde a autant le Lubumbashi boto ça la retraite na Kinkole na tonton nga maju leta langa boy li papa yeko kota na makolote makolo bani ko vimbanga bat batala ba pasteur o ezaka ka babwake li ombasu malade na bela na tongo na poko na papa vekele kazaki na habité pasteur bon même pas docteur Michel oyebi ke na côté pas docteur Michel parce une clinique no so batali probablement le besoin il faut bosser l'examen à cœur. Parce que sinon, il faut avoir un problème à cœur. Abi, botale pe prostate, botale pe rein. Babi, examen de ce docteur, j'ai dit, papa, bi, ba, ça la énios. Ce docteur, c'est un docteur. Mon rein, n'a pas cœur, fait qu'il n'est pas moulin, moulin, couche. Et pas dans la réalité. Nous autres, c'est même combien il y a un moment où on a rien à baquer. Nabi wana, n'envoyant pas ma voisin qui n'est pas moulin, couche. Oui, bah, ça la examen. Bah, continuera na malaria 1+. Bon, tout le docteur Michel. Dala, condiment, et qu'on changer ma mauvais rapport na bon rapport. Comment on a le vélo trop bakata? Léon a vu ce qu'on est dans mauvais rapport. Mais condiment, et qu'on change comme na bon rapport. Le bien coûte comme dans ces minutes. Comment on a ôté ma rapport à Mila Milangia? Il y a vu ça, on va passer à un condiment, qu'on changer ma rapport. Alors, la foi apaise aussi les traits enflammés de l'opposition. Condiment, c'est comme un rappel bouclier. N'est pas policier, pas d'arracheur qui va se Hollanda batou. Pas se battre la pelle, malgré tout Hollanda bango, les banques zouanga. Il y aura ce droit Hollanda bango boye. Bango paro beta, les banques zouanga suko, il faut dans un bouclier. Alors, condiment, ne ezali. Quoi peser ba trait nyonso ba flèche ba gauche nyonso monguna ko pesa yango na bi ko kanisa te na mutu na yoke ate ovanda na lola nde satana ako attaquer nda kunota ko attaquer ko kanisa ngote poso ke tanga na mukanda ya Apocalypse chapitre 12 verset 7 à 11 tu trouveras que diable abanda bitumba na 7 mais abanda bitumba na likolo bongo soki mutu na likolo abangi te abanda bitumba na likolo soya ko bango na se na likolo abanda bitumba kuna mais ce qu'on condimande et qu'on permettre yo oye ba ko apaiser ba très enflammé de l'opposition na vie chrétienne biloko wana eza mingi Satan azo ko atiro na makambu azo na ba flèche na nyonso wana c'est ta foi ndezo apaiser yango tozo koba kaka malgré ba difficulté là tozo koba kaka ba tozo comprendre biso te ils ont permettre biso quoi apaiser ba traîner sur ba flamme c'est notre foi ce que soko zangi foi neza bouclier donc ozo ba gauche Satan mi connaît ça ah papa bolembo moyen te na lembi na okoka lisote pa makambo ebele biso pe tozaka na makambo mais biso tozwa kondima na biso po ya apaiser ba traîner sur opposition yo reste tozangi opposition tozangi yango te mais notre foi nous permet il y a quoi apaiser ba trait enflammé en opposition. C'est notre foi. Alléluia. Alléluia. Jean chapitre 1, nous allons chuter petit à petit. Jean chapitre 1, verset 11 à 12. Jean chapitre 1, verset 11 à 12. Elle est venue chez les siens, et les siens ne l'ont point reçu. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir qui? Enfant de Dieu. Moi je demande la question, si la foi nous a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu, par la foi, tu as peine à pouvoir de devenir boss. Par la foi, tu as peine à pouvoir de devenir millionnaire. Par la foi, tu as peine à pouvoir de devenir maman ou papa. La foi nous a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Donc, il nous a aussi donné le pouvoir de devenir millionnaire. Malgré tout ici, il n'y a pas les gens qui croient cela.
Alléluia. Kondima epesi na lingala balobi bongo. Balobi apesi bango makoki, donc tozu pouvoir. Kondima epesi biso makoki ya okoma bana nzambe. Elingo lobake kondima koko pesa biso pe makoki ya kokoma mozwi. Kondima koko pesa biso pe makoki ya kokoma tata lupangu. Kondima za kopesa yo makoki en devenir riche ya lobi loba amen. Epesi yo pouvoir. Kala oko mwana nzambe te. Mais pesio pe pouvoir. Mutu boka yembaki. Nzembo. Nazwa nanga ngolu te ya kobotama na famille ya mbongo. Nazwa nanga ngolu te. Boyebi nzembo wana. Bengata on a tangela bi oh. Mais la foi nous a donné le pouvoir de devenir aussi riche. Même na botami na famille te me kondi me pesinga makoki lobi na kokoma mosui. Kondi me pesinga makoki lobi na kokoma mopao. La foi nous donne aussi le pouvoir de devenir quelqu'un dans la vie. Orokomango par la foi. Et donc peso makoki na si tu crois. Orokomango. Et donc peso makoki ya kobota. Et donc peso makoki ya kobala. Et donc peso makoki ya kobonga. Nyoso oyo ozondima kondima zo pesa o makoki ya kokoma yango. Nzambe na mona na bata kondima te ona bililo basoki ba hote yango kondimeza te tika la kaka stérile. Alléluia. La foi. Élément ya suka tolo cité nango po obana komona ba surnaturel de Dieu. Pour na ko clôturer chapitre ya foi kanga eloko. La foi peut agir sans la prière, mais la prière ne peut jamais agir sans la foi. Okoko sambela te ondimi kondime sali. Mokoko sambela kondime zate lo sambo esali eloko te. Moi ça makila sambela te. La foi peut agir sans la prière. Sambelite. Na ondima. Ane kosukela nga bongo te. Na ondima. Nga vina nga na ozwa mbongo. Kaka nengo ondima kondime ko agir. Mais na lobi prière ko agir te sans la foi. Ceux qui prière réagissent sans la foi, mais l'église l'église tout ça exaucement belé. Prière est dans la condition fait que ta foi accompagner la foi pour ça. Mais foi dans la condition t'es à quoi associer la prière. Yemo quoi koki, à quoi agir à toi sambeli na yote. Alors diga que papa Yesu comment ne pas citer natana ba soda nanda kunangai. Ceux qui na lobi okende boye. Akei boye yo lobaka asambela te azongi na ndako na tuni abika kile na nini babika na 12 exactement tant Yesu lobaki asambela te zala mutakondima na mona ba héros ya prière ba échouer lamentablement na tikala komona te ba héros ya foi ba échouer kena ba mangenge ba héros ya foi bazali Plasta ke na malukuna so ina kero moko liboso tata moko azakuna ya monaki. Okokima suki na donc na bi papa atala ba livre ba témoin de Jéhovah tika suki ba tozaki na ye. Papa Abraham. Texte ba ka ndenge to monaka Abraham ya témoin de Jéhovah ya livre. Tala suki bele. Bongo soka bandelia. Na mona ba héros ya prière ba échouer. Mais ba héros ya foi ba échouer. Zala un homme de foi. On va nous vivre surnaturel. Alors, élément ami balé pour au vivre surnaturel. Posséder une mentalité supérieure. Pour nous comment na bakanisi ya likolo. Ephésiens chapitre 2 verset 6.
Ephésiens chapitre 2, verset 6. Et le Bible. Il c'est Jésus. Il c'est Dieu. Il nous a ressuscités ensemble. Et nous a fait asseoir ensemble dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Balobi, asekusaki biso na ye elongo. Asuki onate, abandi kovandisa na biso na ye elongo na bisika bileki likolo kati na Yesu Kristo. Amen. Nenga yo vandaka na soko yebaka te. Ozalaka mutu ya lola mozo bika na se ya mokili oyo. Alobi avandisa biso na likolo na Yesu Kristo. Il faut koma na mental na yo ke nga azaka mutu ya likolo ndoke azaka mutu ya se. Mama mbikude abwaka kambaso azaka mutu ya se. Siko nga nazo kensa na mutu ya likolo. Mama mbikude oya okanga ndenge avandisa biso bisika bi. Yo bakanga popo yo moko zonga kana se. Batio na ebonga na bisika likolo yo moko mona tongo okiti. Tango okiti lobi ayesika moko na biso bakangi yo. Mais soki na mental na yo bano ye bakendenge na zali awa. Yesu avandisa nga bisika bileki likolo. Na esiko satana ye moko akomaka te. Siko maladi wana yo ke koma kuna ndeni. Mama wana na quartier. Yebisaka ye mama yozo no mutu ase. Mengai na Yesu tovanda bisika bileki likolo. Okomaka kuna koloka nga mukolo nini? Oboke na nga mbasu na nzelezo nga aza mutu ase. Soka Yesu yokoyi mutu ase. Nga Yesu avandisa. Il faut même mental na yo ke oza mutu oyo ovanda likolo, mutu likolo me ozo tambola na se. Za lokola ba américain ata baza na Congo na ambassade na bango, il se croit que baza na kati ya mboka na bango. Bakoya ba otambola na Congo, bazo tambola ka ndenge batambola. Yo pe koma mutu likolo. Amen. Et kita na soko mono, ta place Yesu ache. Au-dessus banotanga bisika yosali. Satan azo profiter azo profiter na ignorance na yo. Olingi no koyeba makambo te yango azo profiter na. Balobi atie biso likolo ya ba esprit méchant dans les lieux célestes. Likolo ba principauté, batangi, ba autorité, ba domination. Sikoyo Yesu a malamu, ba esprit méchant, ba autorité, ba domination. Ake ko placer biso likolo. Oh, kengana lobelaka motu, derrière chaque chose se cache un esprit. Nasima VIH sida wana eza na esprit moko eza wana. Nasima cancer a libela eza na esprit moko. Menzamba sali ngolo ake ko cheo likolo ya milimo kutu ya mabweda ka likolo. Elingo loba molimo ya cancer na molimo ya sida. Moye kwa atendre ezate po yoza mutu a likolo loba amen. Oza mutu a likolo. Avant de so bisika ya ndenge yo na bandeko na nga. Comment na mental supérieur. Nga ba verso e bangisa nga bandoki ya famille te yango na bi. Oh, bandoki ya famille nga baza bato aseti. Nga za likolo te. Oh pasteur, tozola ki o message ndenge ozo kende wana. Voyage na ba kana ika ba kosala crash ya boniko, c'est à mon mère et repère d'avion likolo na ngai. Ba bi kosala crash, il faut cela 3 jours. Il y a gêne wana OK Lubumbashi 3 jours gêne. Oyebi lemo pe na kota gêne na loenge. Na kota wana loenge likolo ko banga na kamuda bi oh papa. Bato balingo sa crash balaka na seo za likolo ba yo atendo ndeni. Adi na sai na nga gente na komi pe kuna se kiti una bo merci Seigneur. Na kepe na sali musana ya kozonga crash ete pona na armée mentale na nga ke na za mutu likolo. Soki ozona mental supérieur te banda ko faire avaler biloko nyonso na nzela. Tozomona.
Mama bomo na bino menga za mutalikolo. Tozomona na nga cercueil, bongo cercueil goya wapi? Cercueil ki na senga za mutalikolo. Tozomona na accident, nga za mutalikolo. Accident, route za kuna, route za te accident ta magana se. Malobi akenda ko vandisa nga na likolo. Na koma lokola mpese, bache na kata mulangi, basoso bazoe ba obosana ke. Tozomona ye memoye to do na ye, ezate. Po aza wapi? Aza na sa mulangi. Me ba omona ye. Armée mentale na yo. Okende ko kosana katena ba prophétie lukuta, action de grâce ba longola liwa, liwe longola na action de grâce bongo na cimetière bat batonde ndengene. Mikolo nyonso bato kunda bato. Offrande esprit de mort, offrande esprit de mort. Na cimetière batondi bongo sur batonde bazanga ko offrande. Likambo eza ya koyebaki balobela nga accident, balobela nga boye. Na boya ngote mena ma penser na nga naza mutwa. Nzamba pambola bino. Bien-aimé Tonito Sambela. La parole de Dieu est sortie. Serait écouté foi et qu'on se transformer en puissance. Yakobi qui sa malade. La foi, la parole de Dieu. Serait toute la foi en place. Okotaki na malade ya okobiki sama. Okotaki na motu passe na libumu passe. Okotaki na problème okobiki sama. Maintenant, c'est à toi de prouver foi na yoana. Tolingi to sambela. Bien aimé, ngala linga ko pesta motu position telem sona web sona telemela yo ozano prêter à ko telema. Mena linga nena armée pensée na yo. Leto sambela oye batino yela ki yango. Toye ko na bino Kodima et pour changer par rapport à ma comme un bon rapport. Rapport n'est mon gars attention. N'a pas les locaux ni me ko changer encore. Rapport n'est ni va doper sa famille na bino. Na ebi amote mais na lingi le to sambela o exercer foi na yo oloba ko banda lelo. Na bandaki banda janvier. To komi mars mais na mois avril na lingi nzambe o changer. Ba mauvais rapport non se changer en bon rapport. Ba sango non se amabe. Et bon on a ba sango ya malamu. Toyoka po yoko pesa témoigner sango malamu. Toyoka sanga malamu nzamba visiter nga. Toyoka sanga malamu nazwi musala na bandi musala. Toyoka sanga malamu. Tokenaki suivi la foi et koko changer ba mauvais rapport en bon rapport. Yango ana tango na biso tombola mungongo samela na peso sujet ko samela. Yaya exercer foi na yo. Obi kondime bongola. Kondime bongola basango ya mabe. Soki ya solo na vivre ka ba mauvais rapport banda janvier mars. Lelo to sa dédicace to ko avril. Kondima lange bongola. E bongola ba rapport o munga ngapesio na robota kana césarienne. Ha, nzambe abomoy. Kondima ne ko bongola ngo. Ba rapport munga ngalobi na omona mwana na position bien te. Bantaba na zamba bakenda échographie te. Bantaba na zamba zobota na césarienne te. Kondima ekoki ko changer ba mauvais rapport. O ba pesa na famille ba ko bonga te. Kondima ko changer. Et balobi na biso ki apesi biso makoki ya kokomba na nzambe. La foi nous donne le pouvoir de devenir ce que nous voulons. Oto lingi toko komango. Toko tombola mongongo esikoza. Na imposer te mais na imposer mental non avons na yo et matalikolo o yebisa nzambe na kombo na Yesu Kristo o nzambe ya bikam nzambe todoti make kondima na ma nzambe. On a parlé sur la foi est capable de changer des mauvais rapports. Seigneur et qu'on changer par rapport ya mabe ici par rapport ya malamu nzambe oh nzambe ya Biblia Dieu de la Bible Dieu de la Bible. Sangwezaki déjà à ma belle la fête à Cana. Sangwezaki déjà à ma belle fête masangesili mawekoti nzambe na bobo. Metambuli lobano ebimi e bongoli rapport ya mabe na rapport ya kitoko tika lo sambo toto papa e bongola rapport nganga bapesa audio e bongola balobi ete ya kobota lisusu te e bongola rapport bobo irakala baba oh famille n'a pas de rapport mais avec ta foi tu peux changer, tu peux
peux changer, tu peux changer, tu peux changer. C'est question au sambela, c'est question au sambela. Et ko sambela ati ya foi, ko sambela zo laksanda meke na ndimi makambo na zoloba et koki ko bongwana. Ko sambela ko changer rapport. Oh minganga ba pesa kiyo, ko sambela ko changer rapport. La foi est un moyen. Oh ezali ko changer mauvais rapport. Na bon rapport. Zambe abika moi. Et rapport va passer la ya kufa. La foi peut changer cela en bon rapport. Et rapport va passer la munganga. Tout le monde est bandit ménopause précoce. Et rapport wana. Irondo bo. Et Zamba abika moi. Il y a un second la prière yo. Les occasions Zamba lingo yo kayo. Les occasions Zamba lingo s'exprimer. Les occasions Zamba lingo loba. Que la foi, ta foi peut changer. Peut changer les choses. Moi je crois à ta place. Moi je crois. Nazon di bake. Kondi maneza moyen ko bongola. Et rapport ya minganga na yo. Balobi lobe na ko tungisa yo. Et da déjà ménopause précoce. Et da déjà ménopause lukuta. La foi peut changer. La foi peut changer. Ta foi peut changer. Priez. Ozoye bisanzambe. Ozoye bisanzambe. Ba rapport bazola ki bana na ngai. Par rapport à ce que Kokufa, la moitié d'un Koufi, à travers ma foi, la foi peut changer. La foi peut changer. Priez. Rondo bo. Ninganga si va passer au rapport. Balobi oh, Nengozana déjà tension. Okomi moto ya diabète. Okomi moto ya tension. Ramazala mayele. Déjà okomi moto malade. L'époque où tu peux changer. Tu peux changer cela. Ah, kadava soko bo. Naebi rapport va passer na libota na biso ke batu babongaka te. Et rapport va passer batu mwasi mutu mo batombo makate. Mais ma foi peut changer. Eh Zamba boboy. Ronda koloboshe. Ira mama no kobobo. Ah, ko prière les ati ya foi. On doit prouver Nzambe kondimi. Réagir maintenant. Bo. Dans un mauvais rapport, ma personne à quartier, l'icône à yo, ma personne à quartier, ma vie est sili. Te donne du malissou sous terre. Pour naïe sili. Mais n'a la émission qu'on dit manayo lelo. Qu'on dit mais qu'on changer mauvais rapport, n'a bon rapport. Rabando sokoro bo. Irama monte. Exerce ta foi. Exerce ta foi et prie. Robo. Irababa kokanga ba émotion na yote. Kokanga na kachote. Bozala ndako nzambo bozala kachote. Ana kena ko sambela. Bakanisi masanga te. Yebisa nzambe. Bondi malenge bongola. E bongola ba rapport minga na ba pesa na vie na ngai. Oh ba miombe ne ko permettre kumbaze mite lukuta na bango. Mama so irobo irakala basokoro bo irababa okoli ozwa rapport na famille batu babongaka te. Rapport ozwa na famille angwana. Ozwa rapport na famille batu kuna na silisaka kelasi te. Ozwa rapport na bato kuta na famille bayebisa yo. Famille na biso tokufa kaka bilenge. Tokomaka mibange te. Wana ba rapport yo zwa. Menga na yebiso kondima na yo. Eza moyen ko changer. Mauvais rapport na ba bon rapport. Change les choses. Change. Rondo bo. Nazoluka mama moko akondima tombo la mongongo. A changer rapport baloba likolo ya bana na ye. Nazoluka mama moko atombo la mongongo. A changer rapport au munga na loba likolo na ye. Ronda sakolo bo. Ira baba. Iro bo. Bozo rapport. Ma pesi zaïs sur rapport. Ma bitika na komona pasi. Tika komona pasi mwana si akufi. Yesu ayebise Jerusalem. Ndima kondima no ko bongo la rapport ya mabe. E komisi yango rapport ya malamu. Robo. Rapport si ma pesio. Balobi eza estomac. Balobi eza gastrite. Balobi eza maladie ni na
baba irobobobobo ya nazozela namona papa moko ya kondima tombola mvua na ye abana koloba nazwa rapport famille na biso bato badepasaka 50 te nazwa rapport famille na biso bato babimaka suki ya pembe te me ngai na kondima na nga nazobongola makambo nazobongola rapport ya mabe ekoma ya malamu bobobobobobobo irakala bababa mama na ya betela yo rapport apesa rapport nga mama na yo kutu navandaka na libala te nga kutu libala esimbaka te tala rapport yo ozwa epa mama na yo tala rapport ozwa mais ce soir okoko changer rondo bobobobo nzambe azomona kosambela na yo eza acte ya kondima na yo nzambe azomona kosambela na yo eza acte ezolakisa ke ondimi rabababa lokola ondimi liloba na nzambe ekobonga na puissance ekobongwa na kotika liloba ezala stérile te rondo soko bobobobobo irababababa osi ozwa rapport kote batata na bino motoka asisa akelasi te ntango yoke kokomisa na université basi bapesi yo rapport babiomi komisa na université yo moi na famille bapapango na bino moto atangaka asilisaka okosilisa yo ngaiso kosilisa yaya kondima na yo kokochange mauvais rapport na bon rapport kondima na yo rapport kolelo ekokochange ekokochange makambo ekokochange monte encore monte rabababababa munganga na azopesa rapport abi mama rhumatisme na yoyo ti okotika na bongo otikalika komelaka kisi mikolo nyonso otikalika moto akomelaka kisi yo mpo eza na malamu ifo kaka olala na kisi wana eza rapport ya munganga me kondima no ekokochange rapport wana ya mabe ekokochange rapport wana ya mabe lelo ekomisa rapport ya malamu na sante na yo pri rondo bobobobo nazolinga namona bangambe ya losambo nazolinga namona rondo bobobobobobo irababababa oh koti na bafer bapesi yo rapport biso na famille na biso yo okeko bana bafer otunaki te oyebi te na famille na biso moto akokaka kosala bafer te nayebi ozwa barapport ya famille na bato kuta me ngai nalingi nayebisa yo lelo ozobongola barapport ya mabe likolo na libota ekoya barapport ya malamu baloba barapport likolo ya bana no mama change rondo bobobobobobobo irakala basondo bobobo yanda bababababababa oh ndeko na ngai isaji o prier mutu musu akosambela na esika na yo te mutu bao akosambela na esika na yo te mutu bao ayebisinga papa nalembi na nga makambo akosenga bademande ya visa oyo ngaka na bapimelaka nga visa ntango nake kotuna sango na famille babi olingi obima na famille na biso rapport ezake mutu moko atombwamaka te yo mpo olingi otikala bongo se kozangi kondima na poko nalobi kondima eza moyen oyo ekokobongola bamauvais rapport na babon rapport tu peux changer les choses rondo bobobobobobobo nazwa rapport na libota mutu moko asomba ata velo te rapport nakuti na libota oyo mutu atonga aza te me nga na kondima na nga nazochange makambo rondo soko bobobobobobobo monganga nolobi yo kobota lisusu te mama wana eza rapport ya monganga change yango change na foi na yo change eza monganga abi ndenge nataleli yo esili okokangama lisu te lukuta tu peux changer mauvais rapport okoki kochange na priere na yo na fasi na ngai nazomona nzambe apambola yo nazomona bato akondima priere eza acte ya foi rondo bosokodo bobobobobobobo irano songe fo na tombwama ifo na change barapport oyo nakuta na libota nakuta balibota na rapport na nga moto atongomaka te lukuta nga nakochange yango nakochange nakuta na libota na nga bato bavansaka na vi te rapport nakuta yango wana rondo bobobobobo oh yes
Nzamba pambola yo. Bien-aimé Sukozwami. Nzamba pambola yo. Tu peux changer les choses. Nazo la hotelema, tu vandi pe mingi. Tu chité. Na 1 Roi chapitre 3, ezana lisolo moko. Ya basi ya ndumba mibale. Nga nazo zwaka côté positif. Balalaki na butu moko. Balamuki na tongo nango. Moninga balobi observer malamu. Oyebi le monsieur faut observer la vie malamu. Bako ko changer yo vie. Balongoli destiné na yo ba pesi yo vie mosusu. Ozaki mwasi kitoko mwasi amael melo ba mone ko mwasi ya koluka na sika ko vanda. Ba changer yo destiné. Ko sakala la tête to ya ba vandeli ko sambe. Alobi tango na lamuki na observer malamu na tali pena tantu na oyo eza vina ngate oyo eza vina oyo eza mwana botaki te bongo sikoyo na kei ko yebisa moninga nanga abeti tembe alobi te eza mwana nga tokomi ko wela mwasi oyo aswinga abi j'irai chez le roi likambo oyo soki tobengi chef ya quartier ba okata ngo malamu te soki tobengi noko okata likambo to likambo ifona memango ka wapi et pas mokonzi. Alors il a raison. Tant que pas mokonzi, bazong c'est la raison. Certainement moi les aïeux. Yaya, makamusu sous ça la analyse hôtel. Non. Vio yo oh eza destiné na ngate. Bazong il va changer nga destiné. Ozo chama boko no likolo na mutu na yo. Ozo que ne pas roi ko yebise. Ozo refuser destiné nyonso bazong il va imposer yo na famille na yo. Na kindo kia quartier eza ayote atikali moninga mwasi mwana ya kokufa azuya moninga ya malamu moninga labi oya ngate natali oyo eza ngate ngalaki mwasi mayele na kosuka boyete oyo eza vina ngate na aki mubali mayele na kosuka boyete te bokomo changer nga destiné ngala ko boluka na esika kolala na eloko kolia na koma soni ya quartier non oyo angate oyo eza ngate na okena likambo eparwa na okefunda ngo eparwa ya yo do sambelo zo kene parwa koyebisa eke destiné nyonso eza nzamba bongisaki te bazolinga ko imposition je refuse nazo boya tension bandi ko changer destiné nyonso yo eza yo te nzamba balinga ko imposer nga je le refuse banda ko sambela kende koyebisa roi oh nzambe abomoyi nyonso destiné nyonso oyo yo bongisaki te bazolinga ko mata na prière oh za lokola mwaso kende ko funda likambo eparwa kende ko funda yambe na nga destiné nyonso bazolinga ko imposer nga oyo bongisaki te balingo changer nga vie balingo changer nga na kola boyete na kola ka boyete oh non ya de fois il faut dire non ya de fois il faut dire non ya de fois il faut dire non rondo bo ya bako imposer on na makasi bako imposer yo bako changer yo destiné bako tikela yo soni bako tikela yo humiliation bako tikela yo maladie bako tikela yo stérilité lo nazoboya yaya boya yango yebisa nzambe vinyoso bondoki ya famille bondoki ya quartier ezolinga kolatisa nga ezolinga kopesa nga vio ya komandi eza vi na nga te eza vi na nga te vi ya kozelaka bato na nsima eza ya nga te refuse robobobo monte refuse vi ya stérilité wana eza ya nga te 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 vi nyonso o satana na bato na ye bazolinga koleta peuple de Dieu yaya toboyango
monte. Yamaka musu folo bela ngona avec détermination. Non. Je refuse. Biloko musada ya kondimate. Biloko musada ya konégocier. Biloko musada ya ko se révolter. Ya ko se révolter. Ya ko zwa kanda molimo. Obi trop c'est trop. Bozoli ko imposer nga. Libumu na ngoyo. Ekelama pona ba docteur te. Ba pasola. Na koma sosote. Na koma libata te. Ba pasoli na tongo. Ni o me boti lisusu. Ba pasoli lobi Christ boti no. Viwane foko boyango. Viwane foko boyango. Alingi kola tso humiliation. Alingi kola disao soni. Okoma kozelelo kokolia. Okoma koluka transport. Okoma komandie. Muto tangi. Bato se bele no. Pourquoi il faut refuser Ango? Il faut refuser Ango. Fanda malobo sondo bobo. La grâce de Dieu est là. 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 Je commence à libérer l'onction. Je libère l'onction. Et Colombo a vu, on va imposer. Et Colombola. N'a déclaré le corps Moussa Lanzam. N'a déclaré le corps Moussa Lanzam. Via malade Colomboa. Via sonne Colomboa. Via mendicité Colomboa. Via malade. Libère. Via Soni Longoa. Via maladie Longoa. Via ma fausse couche Longoa. Longoa, toi on ressemble là. Robo. Viola Longoa. Viola balingo imposé yo lukuta na bango. Eza yote na lobi. Otangi oko maga chômeur na lango wanako. Eza vina ote. Mondo sokolo boshe. Oh Saint-Esprit. Saint-Esprit agit. Saint-Esprit tout ce qui a la calme. Saint-Esprit adoptionné. Saint-Esprit Nzambe a papa béni amouli. Saint-Esprit agit. Nazomona viba imposa ki okolongwa. Ezala kindo ki a famille. Via prostitution. Yo benga mi koza prostituée. Pourquoi? Kuti ozo sala ngoto bana linga nanga ngote mais que faire? Soki na liete na kolia ndenge na kozola ndenge nini? Na eza via Nzambe te. Na lobe na ngwelongwa. Reste calme. Nzambe papa béni amuli azali awa. Saint-Esprit fa longola o via humiliation. Via ba échec répété. Il y a ba déception. Via chômage. Bato kama mwana biso to tangisa ke before rebele musala to swate. Te bazo imposer vie mususu. Nzambe ya papa béni. Nzambe alliance. Tout ça la musala na serve alliance. C'est notre miracle salama. C'est notre libérer parole et si quand on écoute faut ça en place. Parole se convertir en puissance, il y a guérison, il y a restauration, il y a miracle. C'est notre peuple besoin qui d'avaler le quoi slogan te meba ya ba témoignaka. Ba témoignaka cause Nzambe un miracle. Fungola ba porte c'est un miracle financier. Fungola ba porte nanzera na ba Nzambe. Ce n'est pas mon amakamba les prix ba mona.
Tango balongwe bandi okende miracle bandi ko accompagner bango. Bible lobi les miracles accompagneront ndenge bato nyonso baye na poko kolo na domaine moko na moko tika moko azobima miracle accompagner. C'est notre temps de voir vendre to ko bisa congolais. Zo rappel matin ma zo enveloppe na dédicace to banda dédicace moi. Zo enveloppe na yo. Zo enveloppe na yo. Il y a dédicace. Ce que vous avez qui n'a moté, c'est nga ba pesa yo. To silisi trimestre mobimba. To silisi trimestre